Lord, I ask you for revelation, destiny, order, ask you for the sin, Zambi, Nabomoy. Lord, I bless you, Lord, for my Zambi. Matondi, Lord, Oza Zambi, yabika mwapera eternel. Isto pamboli bon Zambi na yo. Oya kitaka na nkendo. Osala kilola pe mokili mokonzi. Nanya zalu kola yo, le véritable, Père éternel. Le roi des rois, le Dieu tout-puissant que je sers dans ma vie. Je bénis ton nom, Père de gloire, le Dieu des orphelins. Je bénis ton nom, Père de gloire. Aux ensembles, n'habitants mon papa. Je bénis ton nom, Père éternel. Je bénis ton nom, le Dieu tout-puissant. Je bénis ton nom, Père de gloire. Le Dieu de ma vie. Je bénis ton nom, Père éternel. Je bénis ton nom, le Dieu tout-puissant, Père de gloire. Je bénis ton nom, Papa. Aux ensembles, Yabazambi. Nana zalo kola yo Yesu Masiya. Osala kilola pena kilimo konzi. Ilikana biso ezali bobele yo kolo to pamboli mozambe na yo. Je te glorifie yo Père de gloire. Merci pour ta grandeur Seigneur de gloire. Ozanzambe ya bongo papa. To pamboli mozambe na yo. To komisi yo na après-midi à l'élo. Visiter quelqu'un Père de gloire. Ozanzambe ya bazambe. Oya sala lola pe mokili. Elonga na biso ezali yo mokonzi. Oya kitaka na nkembo akitaka na gloire. Nkolo oya yeba biso malamu mokonzi to pamboli bonzambe na yo. Na ye lisusu epai na yo mokonzi. Zambe mokonzi ya milimo ezali yo nkolo. Yawe kita na après-midi ya lelo. Zambe pambola bana na yo nkolo. Pambola bana na yo Yesu Masiya. Tokomi na fin à mois d'août. Père, la grâce de Dieu, la faveur de Dieu est localisée dans ton mokonzambe. Kolonga na pamboli yo mokonzi mingi bazalaki na eliki abakoma lelo le 30 août Père de gloire et pesameli bangote nkolo bazali ba accidenté ba mingi bazana kati na bopito ba mingi bakoti na se na mabele. Tu nous as fait du bien Père éternel. Osali biso bolamu nkolo. Nani azalo kola yo Masiya. Nani akokani na yo oya sala likolo penase. Mokonzi ya bakonzi ezali yo oya tinda biso na se ya moi. Ezabobele yo nkolo. Voilà pourquoi tangu nyonso nkolo toza na présence na yo mokonzi. Ozali zambe na banzambe papa. Topesi yo merci. Soki tokokumisa yo te tozali ba ingrat liboso na yo. Ngana lingi nazala ingrat te Seigneur. Mais na pusani na trône de la grâce koloba yete yo zanzambe. Koloba yete mosungi na kokamo ezali yo. Koloba yete mokote azalo kola yo oya kitaka na nkembo. Oya pambola kamabota. Oya zobate la biso 24 heures sur 24 heures. Kolona yeko adore yo. Mon âme bénit l'Éternel. Mon âme bénit l'Éternel. Tout ce qui est en moi bénissez son Saint-Nom. N'oubliez aucun de ses bienfaits. Oya salana bomo inangai. Aina mboka oyo maboko pamba nzambe. Tu m'as béni Père éternel. Pesingai bana, pesingai mwasi, pesingai bandeko, pesingai ma famille katina Yesu Masiya, ba mama, ba frère, ba sœur na église à Bethel, pesingai ba mama, ba papa Seigneur de gloire, ozali nzambe ya bomo. Kolo yonde mo santu ya ba santu, ngana pamboli bonzambe na yo. Ba otokola na bango bazana bomo ite. Baitobotama na bango bazana vite Seigneur, mais yo ozali na otiki ngai na vie. Voilà pourquoi na yé le 30 août Seigneur de gloire, na fin à mois d'août, pour na kolobete yo zanzambe. Na pesi yo merci pour na poko lelo. Na pesi yo merci pour na après-midi lelo Père éternel. Tika molimo na ngai pambola yo. Molimo na ngai glorifier bon nzambe na yo. Ete nzambe mosusu azali te lokola yo. Oya kitaka na nkembo, oya kitaka na gloire. Oya pambola ka bato nzambe. Kolona ye libosona oya kera likolo na se. Na ye na libosona oyo asimba souffle de vie ya bomo inanga. Na ye libosona oyo vie nanga ezali caché na ye ensemble. Na ye na libosona oyo asala likolo pe na se azali nzambe ya banzambe. Le roi des rois, l'éternel des armées. Tika moma oyo nkolo na ye ko adore yo. Na ye ko glorifier bon nzambe na yo. Ayeko pesa yo merci Père éternel. Kolo mona moto moko na moma oyo Yesu Masiya. Nzambo ya kitaka na nkembo Père éternel. Oya localizaka pe ya pambolaka.
oya benisaka pe avisitaka peuple na ye mokonzi. Kolo yo zali nzambe, maloba na yo epesaka bomoi, maloba na yo nzambe erestoraka, maloba na yo nkolo epesaka kimia na kati ya mitema oyo ezali brisé Père éternel. Le roi des rois, le seigneur des seigneurs, nani aza lokola yo mokonzi. Mona mabota ya bana na bato partout na kati na mokili nzambe ba oyo bazali kolanda biso na Facebook, ba oyo bazali kolanda biso seigneur de gloire, au Père éternel, même dans le niveau ya WhatsApp bazali kolanda biso na ba différents chaînes seigneur kolo na bankolo nzambe ya bomoi. Visitez motomoko, pambola motomoko oya kangami na minyololo ya Satan za la délivrer au nom de Jésus. Papa, tu es le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Tika poko lelo, ezala poko ya esengo, ezala poko ya restauration, ezala poko ya visitation, ezala poko oyo ko pesa esengo na mitema oyo ezali brisé. Na pamboli bonzambe na yo. Ngana pesi yo merci Jésus. Na kumisi yo nzambe na lola. Na glorifier bonzambe na yo, pe na toni yo pote, mokote akokani na yo, oya sala likolo pe na se. Mokonzi ya milimo ezali yonkolo. Alléluia, gloire soit rendue à Jésus. Tika lole funga mana poko alelo, lole funga mana après-midi alelo, motomoko pambolama, motomoko accéder Seigneur de gloire, na katia destiné na ye Père éternel, motomoko bima na minyolo ya Satana, motomoko Seigneur de gloire à comprendre Père éternel, osana destiné à malam, osana projet à malam pour na vie na ye mokonzi. Oh Yesu Masia, ibe batinda kililoba, pe pambola kibango, batinda kililoba, lilobe kango na kibango, tika poko alelo nzambe liloba. Et visiter motomoko. La parole de Dieu et kumba kimia na mitema oyo ezali agité. Na mitema oyo ezali na pasi na souffrance. La parole de Dieu, Seigneur, et visiter motomoko na poko alelo. Na pesi yo merci pour te yo zali nzambe. Lokumu ezong same pa ina yo. Alléluia. Gloire soit rendue à Jésus. Zambe azali malamu bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé Zambe azali malamu yo tozo bondela na yo. Yo tokoti na yo na kati ya Zoom puis nakati ya Facebook yo tozana yo lelo le 30 otobondela na yo ensemble tika nzamba pambola bino kabola vidéo bien-aimé dans le Seigneur Maman Dorcas Will nkola pambola yo nzamba mona yo David Adema nzambe ya lola apambola yo ma sœur Germaine David nkolo Yesu amona yo Afonso Jeli nkolo Yesu amona bino nyonso Ida Kumbu nzambe ya pambola yo Mama Ida Kumbu nzamba pambola bino nyonso kolo Yesu amona bino bokabola vidéo partager vidéo to kota kala mingi te na maloba ya nzambe to partager Tracy Leker God bless you nzamba pambola yo amona yo ma fille nzambe ya lola pambola yo Beni Dema nzambe ya lola akanisa pe apambola yo partager vidéo bien-aimé ezali évangélisation yo zali ko sala kabola partager vidéo Zamba zana biso, zamba zana bomoy. Tika Yesu amona yo Tracy Leker, zamba pambola bana na zambe yonso oyo bazali ko landa biso. Sylvie Bukaka, mama dirigeante, nkolo Yesu amona yo apambola yo. Papa Roger Lukabu, nkolo Yesu amona bino. Partager vidéo, kabola bana na zambe sika bazali, bayo kalilo ba zambe, ba partager to comme na fin ya moi. Doute nzamba azali malamu oyo asali yongolu pe asali ngai ngolu to koma na fait ya moi doute ezali bolamu ya nzambe ezali ngolu ya nzambe bandeko mingi bazala ki pe na possibilité ya kokoma na moi oyo même journal elo peut-être pesa meli bangote bazali mingi bakufi mingi baza bisika ya pasi ba mususu bazana kati ya bopito mais nzambe oyo asali yongolu yona ngai tozala na bomo tozala na vie tikato glorifier nzambe wana tikato exalté ye azali nzambe gracia kaseka nzambe keseka nzambe pambola bino kabola video yo ozali na biso live na Facebook tika nzambe na ngai amona bino apambola bino na temps difficile oyo tozali bana na nzambe balika kepa ya nzambe na temps difficile oyo lingomba ezali koleka na yango na temps difficile oyo bana na nzambe bien-aimé oyo tozali koleka na yango depuis mars ti na mokona lelo. Pour la biso, il faut topper sans âme, merci. Tout le monde a dit que les temps difficiles, oyo, et ça dit pour la biso, toi abandonner qu'au servir Zambé. Toi abandonner qu'au servir Zambé. Non, bien aimé. Zamba yeba kaba oya ye na temps difficile. Zamba tala kaba oya ye na moment oyo, bien aimé, temps et ça difficile.
C'est le moment où il faut l'ensemble. C'est le moment où il faut kangama ensemble, il faut s'attacher ensemble. Et ça est vraiment très important dans le moment où. Pourquoi? Parce que dans le temps difficile, des fois, Zamba permet à Kayango de venir la fois passée. Zamba permet à Kayango pour être positionné dans la vie spirituelle vis-à-vis d'ensemble. Batan difficile nyonso ezala kamabete mususu nkola permetaka yango batan difficile koko ya po yo mona loboko ya nzambe et c'est là qui Pharaon azala mpote bana Israël ba mona loboko ya nzambe et c'est là qui Pharaon azala pour ete nzambe apasola mai ya mer rouge pour ete les enfants d'Israël ba traverser ba que de l'autre côté. Et c'est là que Pharaon azala pour être mona le boko ya nzambe la main de Dieu et binisa bango na kati na Égypte pe ekumba bango na terre promise. Bien aimé, battant difficile et yaka même avant bisoto ya na mokili awa battant difficile et yaki. Par exemple na battant loko na temps ya Noé temps difficile et yaki oyo nzambe a toujours a épargnaka ba oyayi. Toujours na kati ya temps difficile, Nzambe a épargné kaba oyaye. On a bien aimé dans le Seigneur. Temps difficile, oyo tozo le kanayango, ko abandonner te menge bande ko mususu ba abandonner. Ko tika Yesu Masia te ko abandonner nkolote o kota na ba mususu oyo ezo plaire Nzambe te. Nzamba pambola yo oyo zali ko persévérer. Nzamba pambola yo oyo zali ko yika mpiko. Nzamba pambola yo oyo o garder toujours fidélité et pas yanzambe. Car la fidélité au Seigneur sera récompensée. Si vous êtes fidèle et pas yanzambe, bien aimé, un jour vous sera récompensé. Et quand Nzamba a zolo kumu bien aimé, na zoko ta na message nangai kala mingite, na évite après message nangai, tozana assiste na bisomoko akoyemba lelo, vraiment akoyemba tokolanda lo yembo oyo Nzamba tchena kati na ye. Après message nangai ko quitter chaîne te, ko quitter live était après message nangai notre sœur vraiment Nzamba tchekati na ye ayemba akoyemba peto kolanda na bina fin à mois d'août lingina yembe na Nzambe na lina glorifier nkolo ina rendre gloire et pas ya Nzambe. Alors to kozala live na notre sœur Davida Dema akoyemba akokumisa Nzambe na loyembo oyo Nzambe achekati na ye. Dile mena zo kota na message nangai Pena Zeliko Bondela, Zamba Mona yo, maman Hélène Aïdou, Zamba Pambola, maman Hortense, Bayunga Nkolo Yeso Pambola Bino, Nazokota maintenant un message Nangai, pour être Bible, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus-Christ de Nazareth. Père Nayo et Pai Nayo Zambé, Oya Sala Likolo Penase, Mokonzi Amilimo Ezali Yonkolo Nangai. De l'Ezali, le 30 août 2020, la télémili Bosso ya Pepe Nayo, Nanzele na ligne Père éternel, oyo sika bazali kolandangai na ba famille na mabota, nkolo tikangai na kita yo matanzambe, malobana yo e bima pona ko sunga motomoko oyo azali na pasi, oyo azana maladie Père éternel. La Bible déclare que la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus-Christ. Ilobana yo e pesaka bomo, ilobana yo e consolaka mitema oyo ezali brisé Père éternel. Seigneur éternel notre Dieu, nous allons faire un instrument oyoko utiliser na poko alelo. Oyo nyonso zali contraire na volonté na yo Père de gloire. Esprit nyonso Père de gloire, oyoko empêcher te maloba oyo ete amate na kati ya vie ya peuple na yo, nous allons remove yango ko détruire yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tika à travers culte ya lelo, à travers culte ya lelo le 30 août 2020, Seigneur motomo kwa pambolana. Montomon quoi à la visiter, montomon quoi à la toucher, montomon quoi à la libérer, car tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Vous allez zambe pe okoti kala zambe, tomi kabi, tomi tiki na maboko na yo. Zwana yo lokumu zambe, na kombo na Yesu Masia. Amen. Bien aimé zambe azali malam, lelo tozali na fin, tokomi presque la fin parce que fin zalobi, mais lelo azali le 30 août, dimanche ya suka ya mois d'août, pe dimanche oyo nazo clôturer. Message oyo na bandaki na yango na kati ya moi oyo likolo na bokonzi ya Nzambe, le royaume et la justice de Dieu. Nzambe azali malamu, lelo nazali ko clôturer message oyo
mais zala attentif parce que olandangai kolo Yesu akopambola yo na message ya pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur. Na zokota na résumé ya matin na ngai pe zali na quelques messages oyo nkolo alingi yo comprendre na pokwa lelo eloko babengi le royaume et la justice de Dieu. Nazali kolobela likolo le royaume et la justice de Dieu est très important étant qu'enfant de Dieu oyeba makambo oyo na kati ya vie na yo. Tozo sambela pourquoi to pesi vie na biso epai na nkolo? Pourquoi tozo landa Yesu Masia? Pourquoi na se ya moi tokabi bomoi na biso epai ya Nzambe wana? Parce que toyebi na mokolo moko biso tokotika mokili oyo pe tokozonga na éternité. Mais pour tozonga na éternité, bien-aimé dans le Seigneur, il faut se préparer, il faut to bongama pour être epesa biso accès, yo ozo accès, yo ozala na facilité ya komona Nzambe mokolo moko. Quand yo kotika mokili oyo okeli na kati ya gloire. Mais il faut to yeba étant que ba chrétien, étant que bana na Nzambe, il faut to yeba bien-aimé ndenge les écritures ezoloba na biso que Yesu oyo yonanga tozolanda, Jésus-Christ oyo yonanga tondimi oto accepta na vie na biso tozolanda ye ezana mokolo moko Christ akoya bibelobi akotelema na mapata. Na première phase arrivée à Jésus, Christ akoya pona nini? Parce que soki totali na livre à Jean chapitre 1 chapitre 14 verset 1, Jésus lobi dans la maison de mon père ezala bisika ebele na kei kobomisela bino esika pe ngai na kozonga bisika nga nazali bino bozala kuna. Mais Bible ezo parler na biso na Thessaloniciens pour na retour ya Christ tanga kozonga akotelema na mapata pe le mort en Christ bakoyoka trompette wana ekobeta. Bien-aimé, nazo parler na yo enlèvement ezali. Nazo te enlèvement te mais nazo expliquer yo o comprendre que pourquoi nazo parler royaume yankolo, royaume esika ba centre ba konza. Trompette bi lobi trompette ekobeta. Le mort en Christ bakozala enlevé bakozala bakomama na likolo. Enlèvement ezali, bien-aimé dans le Seigneur. Il faut y avoir que enlèvement ezali. Il faut y avoir que Christ a koya pour la église et qu'un matin na likolo. Bam mata na royaume na likolo. Mais il faut comprendre, bien-aimé, pour yo na mokolo wana oyoka trompette wana oyo ko pesa yo accès que yo mona Nzambe mokolo moko. Que yoku o matana likolo o que no kutana na Christ dans les airs na mapata yo il faut tambola na kati ya principe ya nkolo ya moni ezali très important na vie na biso to comprendre to zala ba oyo tangu tozali ko tambola na kati na mokili tangu tozali ko salela Nzambe bien-aimé to yeba ko se préparer libela to yeba ko se préparer. Parce qu'on ne sait jamais, to yebi lobi na biso te, to yebi te, et l'on connaît les alibosso na biso. Yesu akoya bien sûr, mais liwa ezape, et on emporter yo ko zoyo, mais tant que zoyo, et ko kuta yo ndengini. Ya mwana ma komejo talisa biso, tangu nyonso to zalaka près liboso ya Nzambe wana, tangu nyonso to zalaka près, parce que lelo yonkolo ako permettre yo, bien-aimé, même dans zela maladie nkolo permettre yo ozate, ok. Même dans zela accident, ok, ndenge bandeko mosusu bazoke. Kolo ako permettre yo, mais okokende wapi, okozala wapi. Tozali kozala enlèvement ekoya. Tozomona même ba signe ya temps. Oyo ezosala na kati na mokili oyo. Pour la première fois dans ce monde, tout le monde d'église kangami. Maladie ya mabe yena kati na mokili. Maladie wa yuti epa ya Nzambe te et yena nzela ya monde à ténèbres et yena kati na mokili.
Tozo mona comment mokilelo yo ezo sala bazali ko sala ba programme bazo so ba décision oyo Bible ezo talisa biso ba décision e ko ya na temps antichrist pona ko telemela makambo ya Nzambe. Et l'autre tozo mona makambo oyo e bandi ko se manifester bien aimé dans le Seigneur. Pona yo chrétien pona yo mona na Nzambe, il faut missionner la kofungama. Il faut comprendre to uti wapi to komi wapi pe to zo kende wapi. Yoko tambula lokola mopagano te. Yoko tambula lokola moto ayebi Nzambe te. Mais tango yo zali ko tambula ozo comprendre ba signe ya temps. Yango mona Christ azalaki ko parler na bango likolo na ba signe ya temps. Po bango ba sosola. Ayebi si bango mokolo muso lobi soki mbule liko beta. Bino boye bakata bomoni ba nuage et zo ke desika moko. Et comme noir, et ce que c'est comme vous comprenez que mboule kobeta, peu mboule beti. Vous devez qu'on discerne ma signe à l'icolo. Mais pourquoi vous devez qu'on discerne ma signe à tenter? Dans les temps difficiles, et tant que ma chrétien bien aimé, il faut comprendre tout cela, tant où tu commis, tant où tu zali, et ça tant où yonangai, tout se préparer pour le royaume. Il y a moi bien aimé dans le Seigneur. Ceux qui osent comprendre tes bien-aimés, que vous allez fils au royaume, vous allez moi dans Nzambe. Oh, le Seigneur, tant que vous êtes dans Mokili, il faut avoir une identité à Christ. Vous avez une identité à moi dans Nzambe. Le royaume est la justice de Dieu. Le royaume est la justice de Dieu. Dieu existe, bien aimé. Être juste, et ça dit très important. Pourquoi? Parce que bah, juste, le royaume est bon, ça dit pour entrer dans la bango. Zambalingi yoza la juste. Voilà pourquoi Christ a dit dans le Bible, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et on a conclu le message nangai na banda kinango dira moi oi. Combien de conscience na yo, étant que moi dans Nzambe, oyeba pokota na royaume, pour ozala fils ya royaume, yo il faut naître encore repentance, via sanctification, via crainte de Dieu, être juste, et ça m'a dit à bon moyen. Jésus de Nazareth, azalaki liboso ya docteur de la loi. Docteur de la loi, oyo na kombo ya Nicodème. Yesu ayebisi Nicodème. Nicodème aye pas à Jésus. Alors dit Seigneur, pour ça qu'on reconnaître que yo outi na likolo esika Nzambe azali. Yo zali prophète oyo outi na likolo esika Nzambe azali. Po ba miracle oyo zosala. Bikamu isi oyo zosala. Mutu akosala yango te soki Nzambe atindi ete. Nicodème azalaki docteur de la loi oyo avandi na kati ya mibeko ya Moïse. Mais aye et pas à Jésus na butu. Aye qu'on reconnaître ba qualité, aye qu'on reconnaître puissance, aye qu'on reconnaître identité à Christ. Alors dit Seigneur, maître, tout ça qu'on reconnaître que yo zali prophète outi na Nzambe. Mutu akosala ba miracle yo zosala, mutu akosala yango te. Soki Nzambe azana yete, soki Nzambe outi azakati na yete. Jésus a dit Nicodème. Jésus a dit Nicodème boy. En vérité, je te le dis. Si un homme est né de nouveau, si un homme naît de nouveau, il ne peut avoir le royaume de Dieu. Ce qui moto akobotama mbalami balete akokota na bokonzi Nzambe. En vérité, je te le dis, si un homme est né de nouveau, ce qui moto né de nouveauté, il ne peut voir le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu. Ce qui moto akobota mbalami balete, moto wana akokota na bokonzi Nzambe.
Bien-aimé, Malba Oyo eningisaki Christ. Pardon, eningisaki Nicodème. Alors bien à Jésus, mais comment moutakobi mobangé akota lisusu na libuma mama na ye pe abotam? Comment moutakomi vie? Comment moutakobi mokolo akota lisusu na libuma mama na ye et puis moto na botam? En vérité, nazolo banayo ya solo. Ce qui monte, si un homme est né de nouveau, il ne peut voir le royaume des cieux. Ako mona bokonzi ya Nzambe te. Ce qui monte ako botama mbalami balete ako botama de nouveauté, à connaître de nouveauté, à kota na bokonzi ya Nzambe te. Ako kota na royaume de Dieu te. Et ça makamususu il faut comprendre yango bien-aimé. Mingi tozo servir Nzambe, mais tozo comprendre te. Tozo yeba ba principe ya Nzambe te. Nicodème azalaki docteur de la loi, ayebi mibeko ya Nzambe. Ayebi loi ya Moïse. Ayebi loi ya Moïse. Mais Christ, quand on a expliqué que ce qui monte à Kobotama, Mbalabi balete, a okota na bokonzi ya Nzambe te. Et Ningisi Motu ya Nicodème, docteur de la loi. Abi, mais comment Motu azali, comme Mokolo, azonga lisusu na liboma mama na ye, akina kobotama. Bien aimé, des choses spirituelles, il faut comprendre yango. Mingi na bana na Nzambe, tozo kotanga l'écriture. Mingi na bana na Nzambe, tozo servir Nzambe. Mais tozo comprendre des choses de Dieu te. Oye kokumba biso vers l'éternité. Oye kokumba biso vers l'éternité. Potokota, tozala ba partisan ya royaume ya Nzambe. Eza pona biso. Mais mingi na biso, toko zanga yango. Toko zanga yango, mingi na biso, toko zanga yango. Mais pour ça ya Nzambe, c'est to zanga yango. Volonté ya Nzambe ezali te tozanga yango, mais tokozanga yango pour la ignorance, tokozanga yango pour tozo marcher na kati ya ba principe ya Nzambe te oyo kopesa biso accès un jour tokotala tomona Nzambe wana tokotala kati ya royaume. Christ ayeko bakisa lobi soki moto akobotama na mai pe na molimo te akokota na bokonzi ya Nzambe te, akokota na royaume de Dieu te. Soki moto akonaître na mai te, akokota na bokonzi na mai pe na molimo te, akokota na bokonzi ya Nzambe te. Naître d'eau et d'esprit, kobotama na mai pe na molimo. Awa Christ anaye kolobela nini? Christ azali koparle likolo na la parole de Dieu. O ezali o, ezali mai pi. C'est-à-dire, au pire, la parole de Dieu. Ceux qui ont accepté la parole, ils ont purifié via moto. Ils ont purifié mon thème à moto. La nécessité, il y a moto. Aïeba, ko s'est transformé. La parole, ils ont transformé via moto. Quand yo yoki liloba. La moni basi andumba, baso bongo la mitema à travers liloba. Batroko la ba Marie de Magdala. Cette démon a katia vinaye, mais elle a rencontré Christ. Vinaye transformé, la parole est transformée vinaye. Liloba et bongoli si bongo iraye. Il faut la parole de Dieu purifier, purifier cœur na yo, et purifier âme na yo, mon thème na yo. La parole de Dieu. Et on a Bible le dit. Si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. La nécessité d'une régénération, transformation, spirituellement, vie n'a eu changé. Bon, n'a eu changé. Naître de nouveau. Kobota malisusu à travers. Tozobota mananzoto toyena mokili. Mais pour tous dans le royaume, il faut connaître encore à travers la parole de Dieu. Il faut être transformé vinayo. La parole, il faut changer vinayo. Quand on a Christ avec la bango, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu.
Nzamba zali malam. Homme intérieur, mutu ya kati, ya yo. Il faut ça transformer. Transformation, il faut manifester dans le niveau de l'Ibanda. La parole, liloba ya nzambe. O babengi, o yeso lobi. Soki moto akobota mana mai, pena muli mote, akokota la bokonzi ya nzambe. La parole de Dieu est transformée ka vie à bateau. Ndeko, ngana moni bateau mabe babongoli metema. Bateau bakutani na la parole, il va changer vie na bango. Bateau lokola ba Paul. Azalaki mobomi. Amati likolo ya cheval azokene ko persécuter église ya nkolo. Mais le rakutani na la parole, c'est Jésus. Pourquoi? Parce que Bible lobi na mukanda ya Jean. Dans Jean chapitre 1 verset 14, la parole a été faite chair et elle a habité parmi nous pleine de grâce. La parole a été faite chair. Elle a habité parmi nous pleine de grâce. C'est Jésus. La foi vient de ce qu'on entend. Il faut changer vie na yo bien-aimé. Tant il faut transformer bon na yo et transformer vie na yo intérieure. Il faut transformer pour se manifester au niveau de l'Ibanda. Faut qu'il monte à connaître na mai pena na molimote a okota na bokonzi ya Nzambe. Mingi baso yoka maloba ya Nzambe, mais le Nzambe na le transformer bangote. Le Nzambe nano bongisi bangote. Et régénérer bango. Bakuma bikela mu yasika. Bakuma bikela mu yasika. Ba se transformer spirituellement. Vie na bango ezala malamu. Non. Bien-aimé. Mbongo, l'argent, et qu'on transforme vie à mototé. Mbongo, l'argent, et qu'on transforme vie à mototé. Mbongo, bisolo. Jamais. Ni tout cas, tozo tambre nango, et qu'on transforme vie à mototé. Bilamba tozo lata, et qu'on transforme vie à mototé. Orgueil n'a eu qu'on transformer vie à mototé. Mais c'est la parole vivante, la parole de Jésus. Il faut qu'il y ait place, on peut sa place dans mon thème. Et voilà Jésus a dit ici Nicodème. Ce qui montre à Kobota Manama, il peut n'amouli moté à Omona Zambete, à Kota la Bokonza Zambete. Tous on a quatre namukili awa tozali. Même na quatre nabegli tozo servi Nzambe. Bato bazo servi Nzambe na ba en na mitema na bango. Bato bazali na kat na mokili, o to sa ba chrétien, zo ba ndimi, mais bazana double vie. Vie na bango ezali malamu te. Mingi tozo te maloba ya Nzambe, mingi bana na Nzambe, tozo kota na kati ya banzela moko, o ezo plaire Nzambe te. Tozo yoka maloba na Nzambe, mais mitema na biso ezali mabanga, maloba ezo transformer biso te. To koma ko sai la Nzambe, lokola na ya prestige. Bien-aimé, Zamba Tchema Lobaya, il y a qu'on préparer épouse na kati nangai. Souci nangai zali un jour yo nanga tomo na Nzambe. Souci nanga un jour zali ke yo tamwe na kati ya kobanga Nzambe. Souci nangai un jour zali ke yo o bongama na tango yo zala kati ya mokili. O bima na kati ya ba vanité de vanité. Mais conscience na yo esala. O yeba ke un jour ata Jésus n'a yete, atrebi na mapatate, enlèvement na nesalamite, mais yeba ke maladie ko comporter yo. Okuta na peine accident. Okuta na situation moko difficile. Ezala bato babima na tongo. Na elike ke bako zonga, e batika na ko zonga te. Bakenda libela. Il faut se préparer tant que vous allez dans bon mode. La parole de Dieu. Il faut bien aimer. Repentance, c'est la totale la katia vinayo. Il faut changer vinayo. Bien aimé dans le Seigneur. Moto liloba sokoli. Moto liloba ezu place na katia vinayo. Okoye baye na nature naye. Même langage naye. Même façon na ya kolobela. Façon na ya kotambola. On comprendre que non. Cet homme. Mama oyo. Ayambi Yesu Masiye. Mama oyo. As un fils de Dieu. Papa oyo. As un fils de Dieu, on va comprendre. Il va y boucailler. As un moto orgueil.
azalaka moto ya lolendo, azalaka moto ya komimona, ya komilakisa, mais liloba, la parole est changée. Nous devons croire la puissance de la parole. Liloba, et dit qu'on différencie moto, la parole de Dieu. Il y a mukanda hébreu lobi, liloba, et ça il épée, ou ils ont kabola, âme na esprit à moto. Ils ont séparé la parole, tant ils ont bouka mabanga. En vérité, ce qui montre akobotama te, akota na bokonzi ya Nzambe te. Si un homme naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Akomona te. Bien-aimé, eloko ekoko sala ke yo botama lisusu, okoma mwana na Nzambe, c'est la liloba ya Nzambe, la parole de Dieu. Donc, dans le livre de Jean, dans Jean chapitre 3, vous lisez ici, dans Jean chapitre 1, tu vas lire verset Nayango, verset 11. Il est venu chez les siens, et les siens ne l'ont point reçu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés, non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Il est venu chez les siens. Ayaki et pas ya batonaye, ayaki et pas ya bana Israël. Mais les siens l'ont rejeté. Les siens, babwakiye, baboye, bacholiye, babomiye, tinekulusu. Il est venu chez les siens. Combien malingi yesute? Combien de l'on a mokili? Au côté à monto abi bolomakuna banzambe na bino. Il est venu chez les siens. Batu nyo sauté. Ba pesa vie na bango pa yankolo. Batu nyo sauté ba ose lanzambe na kati ya bosolo. Bien aimé, royaume de Dieu, ezali pona batu nyo sauté. Ngana zo bisayo. Bokonzi ya Nzambe, ezali pona batu nyo sauté. Mais ezali pona ba Eli, ezali pona ba et pour nous racheter, et c'est pour nous comprendre. Et puis pour côté dans le royaume, pour royaume peut se mêler yo, royaume de Dieu peut se mêler yo. Au côté dans le royaume, yo faut dans le principe yanzam. Il est venu chez les siens, mais les siens ont rejeté. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, ba oyo bandimi ye, a pesi bango pouvoir ya kobenga mabana na Nzambe. Mais ce qu'on pour être appelé l'enfant de Dieu, pour être appelé enfant de Dieu, oh yo azali fils ya royaume, bien aimé, il faut table na kati ya ba principe, ya ko banga Nzambe, ya ko servir Nzambe. Le fils du royaume, identité na bango, ibandaka komonisama awa na se. Yango ko pesa bango accès, ba kota na kati ya bokonzi ya Nzambe. Un jour, ba mona Nzambe. Et quand ça que yo finga kana yo bateau. Et quand ça que yo zo sambela, mais orgueil sur orgueil. Yo sambela ka mais on baka. Ozoko donc vivre double vie, ozo mener double vie, mais ozoko s'attendre que un jour yo mona Nzambe, un jour yo kota na kati ya royaume. Bien aimé ko sala maté. Et ko sala maté. Il faut oyeba na bomo ina yo. Mateo na zote yo na pokwa lelo. On se souvenir un jour, bataille a mis sur le couleur royaume. Bien aimé, Nzamba comme mayo et sika moko, oko vanda yo moko bale comprendre. Ah, bataille a kanga le couleur royaume. Naza comme on a encore bongo. Mais disons que ça qui des choses de Dieu. Oh, ça qui koya, Nzamba zai kolobelanga ina zai koye bataille. Papa moko na Angola. Azalaki moto ya ba vie me ba le double vie. Azana mwasi na ye, mais azana mwasi mosusu na Namibie. Mwasi na ndako ayebaki te. Ndeko wana ya mobali Nzambe tellement lingaki ye mingi. Alali na butu azomona
fête moko ya monene salami na likolo. Bato bazo kota na kati ya fête wana, il faut la identifier. Il faut na elamba ya fête oyo ko permettre yo okota na kati ya fête wana. Yepe azali koya po akota na kati ya fête wana. Mais là azo ya po akota na kati ya fête wana, ba yebisi no yo kokota te. Abi mais non nga pe naza na besoin akota na fête habité. Yo kokota na fête. Tala ndenge ozali, tala ndenge ozali. Alors bitango abitali amonaki azalaki na bilamba te dans autres. Mais bato bakoti na kati ya fête wana bazalaki na bilamba ya pembe balati. Bazalaki na joie tellement ezalaki fête moko oyo ezo sila te na liboso moto avandi na trône et bato bazo sepela na kati ya fête yango na ba ange na kati bazako survoler. Mais pour quand on a fait wana, faut na bilamba ya fête. Avec aux zonga les sus pour la deuxième fois. Et c'est là qu'on kota te babite. Tala ningo zali. Les raso tourner babi il faut que nous le bilamba ya fête. O luka bilamba ya kolata. Ezala ndenge moko identique na oba oba za na kati ya fête wana. Alors les raso tourner akene ko luka lamba na ko la mukana pongi. A posé question à lui, mais message oyo, songe oyo, ndoto ezolo belanini, ezolo banini. Tellement taka mopaga no mutaidi nzambete, ndoto wana etungisa ki ya mingi, tango alamuki na butu. Butu wana la kite, azai komi se poser question, pourquoi na boko kota na fête wana te? Mais na moni batu ebele oyo ngana yebi pe, basambelaka. Mais bazaki na kati ya fête wana mengai na ko kota na fête wana te mais pourquoi azwaki ya noter azwaki réponse te et comment qu'il y a pas basali ya nzambe pas mi ya expliquer message wana et puis mutu wana lobaki na ye kende ko lata bilamba ya fête bima kende ko et non okota te kende ko lata après ça qui est bon alors bien na soki ozu bilamba ya fête te soki ozu bilamba ya fête te yeba ke yoko sisa ane oyo te ezalaki na ane wana oyo nga nazanga na mboka wana na ane wana donc totiana bamuleleki ebele soki ozwi bilamba ya feti te yeba ete okosisa ane oyo te po bato baza na kati ya feti oyo nde baza bato bakobika mpe bakotraverse bakende na ngambo mosusu tongo mobimba butu mobimba azalaki à l'aise te koma nakoki kokota na fete te et puis bayebisi ngai ke nakosisa ane oyo te ane wana na epoke wana ane oyo te il faut nalata bilamba mpona kokota na ngai na feti wana bilamba ngai nakolata nde kopermettre ngai nakota na feti mpe nazala sécurise na kati ya feti wana bien aimé ko partager na papa wana nzamba azoyebisa yo likolo na repentance bongola motema bima na kati ya mabe lata bilamba ya sika lata identité ya sika naître de nouveau maloba ya nzambe toteyi maloba ya nzambe bien-aimé kaka ndenge ezalaka moto ayoki meta moko distraction moto akoti na kati ya distraction azongi lisu na kati ya mabe avant faire ane wana na évité soki na loba paix à son âme na évité po nzamba apesaki ye message plusieurs fois mais alingi koyoka te lelo tozoloba na bino papa wana aza nse ya mabele mwasi atikala na bana batikala mais azalaki oyo azali kopersécuté même mwasi na ye kopekisa mwasi ake l'église kopersécuté bana via loyenge via masanga via ya basi ya makambo ebele lelo aza na bomoi te aza na se ya mabele. Repentez-vous, bien-aimés dans le Seigneur. Lata bilamba ya fête zalana lata natiri ya bozambe ya mwana na nzambe vie ezali mpona un temps na se na moi
moto nyonso aye na mokili azana crédit na ye azana temps na ye mokolo akobotama entrain na yo dans ce monde pe mokolo yo ozotika mokili yango ozomona bazali kotia même na certificat na yo ntango yo botami batie date de naissance na yo d'entrée na mokili pe date ya décès na yo date na yo oyo obimi na mokili pendant ce temps oyo botami na ntango yo ozotika mokili bien-aimé Nzambe ayebi pourquoi atindi yo na se ya moi okozonga na éternité okozonga na éternité soki yo konduisaki vie na yo na se na moi na kati ya baprincipe ya Nzambe bamosusu baye na bango na mokili mpona kosala folie mpona kopanza mabala ya bato kotia baconfusion na kati ya bafamille aya na ye akoma na instrument ya satana Satan koma ko utiliser ye nzoto na koma Satan koma ko utiliser yango akena koboma bato koloka bato kokumba ba confusion kobwaka ma maladie donc akoma na ye ndenge Nzambe aza na basali na ye ndenge Nzambe aza na baserviteur na ye o bazoteya bato mpo bakumba bango na royaume bakumba bango epai ya Nzambe ndenge mpe Satana aza na bato na ye oyo azali ko utiliser bango kota na famille wana tia trouble kota na famille wana sopa maladie kende place loyi mais problème ezali te ezala mokolo moko okotika mokili oyo okozonga okokutana na deux chemins différents ntango yo okangi miso ntango yo otiki mokili oyo pema elongwe na kati ya vie na yo oyo tobengi la mort akufi bien-aimé okosi retrouve na nzela mibale moko ezokende na éternité pe moko ezokende na séjour de mort na lieu de tourment na châtiment éternel. Et on a Bible le dit, le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de l'éternel c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Nasali ko benga conscience na yo, repentez-vous, bima na kati ya mabe, bima na kati ya ba haine, bima na kati ya mensonge, bima na kati ya hypocrisie, bima na kati ya misala oyo ehoko zangisa yo mokolo moko omona Nzambe. Ozo botolaka biloko ya bato, ozo yibaka biloko ezali ya yo te. Oke na shop omoni bato bazotala yo te ozwi eloko ya bato obombi yango. Oke na shop okoti olongoli ticket osangisi na biloko oyo kosomba oye na yango bato bamoni yo te mais l'éternel azomona yo. Tala biloko ekozangisa yo omona bokonzi ya Nzambe. Tala biloko oyo ekoempêche yo omona Nzambe. Mais tala biloko oyo ekokumba accès ya ennemi na kati ya libota na yo, na kati ya bana na yo, na kati ya foyer na yo, biloko wana nike nike oyo ozomona yango elekaka na yango ezala yango promete mais pas na Nzambe elekaka te. Yango na moni Nzambe azali mpona bajiste bajiste oyo bazali kobanga Nzambe oyo bazoservi Nzambe avec crainte de Dieu na bomoi na bango. Lelo nazosisa message na ngai ya royaume bien-aimé, zala attentif olanda ngai mpo okopambolama na pokwa lelo. Makambo yo ozomona eza nango vol te epa na Nzambe eza vol. Eza lokola politicien moko bakangi na Congo balobi ayibi mbongo ya l'État. Siko bato bazolo bakema yibi ndenge nini tozomona te ka yibi tozo bopesa biso ba preuve pièce contre pièce bopesa biso bani babite ko yiba na ezali ko yiba moko très intelligent donc ayibi donc professionnel ko yiba ba intellectuel on peut comprendre yango te ndenge lelo bana na Nzambe bakoma alors na unité mais na déplacer qui na déplacer bien aimé et loko nyonso oyo yozo sala tant conscience na yo zali ko reprocher yo na likambo ozo sala et pas na Nzambe za péché
il faut qu'il y ait une porte du royaume. Il faut qu'il y ait une porte du royaume. Parce que Nzamba dit que c'est la justice. On a eu ma quitté, mais la déplacé qui. Et ça vole. Au continent, quand il y a shop, moko. Au bannier, il y a un bilamba. Nous sommes foutis. Nous sommes sanguis na bilamba na yobi na ofuta te. Voilà. Et ça vole. Et ça moïbe. Et quand on pêche, on a gloire à Nzamba. Et quand on appelle porte et accès pour être ennemi à côté de la libota na yo. Repentez-vous. Il y a un Christ à l'obi. Ce qui montre que bota manamai pena moli mote à côté de la bokonza Nzambe. C'est la parole de Dieu. Liloba ya Nzambe. Muto liloba ya sokoliye. Muto liloba ya vambi kati na ye. Bien aimé, acte nyonso azo posé. Ayebi ko discerner, ayebi ko yeba. Est-ce que oyo ezali bien, to oyo ezali malamu? Toke na Romains chapitre 12. Dans Romains chapitre 12, tu vas dire dans verset 1. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Apôtre Paul, awazoyi bisabiso. Azora bandeko ba Romain, azora bisape yope na ngai na époque na biso oyo. Na seli ko bon de la bino na mawa ya Nzambe, boka mata corps na bino. Je vous exhorte donc, je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant et saint, agréable. Yonanga tokosai na Nzambe na kati ya mabete. Yonanga foto yeba nzoto na biso ezali pona Nzambe. Vi na biso ezali pona Nzambe. Étant que ma fils ya royaume, étant que bana na Nzambe, il faut to yeba bien aimé offrir corps na biso, le corps sacrifice moko o ezali saint et agréable. Pourquoi Paul a lobby to offrir ba corps na biso, le corps sacrifice moko ezali saint. Na tango ya kala pour ma soum ya moto limbisama bazali kozwa animal oyo azali na tâche mon côté, animal oyo azali na défaut mon côté, pe ba ye na ye ba mati na ye na itumbelo na hôtel ba sacrifier pour ma soum ya bato limbisama. Mais tu as sous la terre kamata animalité. Si ko yonde go zali wana, il faut vie na yo, il faut corps na yo. Oyo ba ko consacrer ngo pona Nzambe. Okamata nzoto na yo te bien aimé, yo ozali fils ya royaume, yo ozali mwana na Nzambe, okamata nzoto na yo o sacrifier yango pona makambo o ezo sepelisa Nzambe te. Bien aimé, c'est la parole de Dieu. Oye ko sala ke yo ozala fidèle na Nzambe, ozala fidèle pa yankolo. La justice de Dieu, il faut que kati na yo. Otambola na kati na mokili. Ozo banga Nzambe, ozo servir Nzambe, ozo mener vie à sanctification, vie à crainte de Dieu. Tu es fils du royaume. Tango otambo na mokili, tête haute. Tango otambo na mokili, ozana ko banga te. Situation nyonso koyela yo, oza si. Au bangate, mais les biso ba chrétien, to koma biso ba mingi na ba fidèle, ba koma ba to ko banga. Pourquoi? Parce que au temps la ka bien te, ozo mener double vie. Yo zo sali na Nzambe, mais ko banga Nzambe zakati na yote. Nzoto na yo, o sacrifier mo ko la sacrifice moko, o ezali c'est agréable te et pas ya Nzambe. Oza moyembi, ozali maman ozo servir Nzambe, ozali papa ozo servir Nzambe, ozali frère en Christ, ozo yembe na Nzambe, oza ko adorer nkolo, mais
Tango yo zo mener double vie, bien aimé, tango telemi ozako yemba, nzamba zo mona, ezo bimisa odeur ya mabe. Je vous exhorte donc moi par la compassion de Dieu. Je vous exhorte donc par la compassion d'offrir vos corps comme un sacrifice vivant et saint, agréable. Yo kamati nzoto na yo, opesi pona masumo, pona péché, pona kofinga kabato, pona kotambola biente. Okamati corps na yo, sacrifie yango na kindumba, o sacrifie yango na moyibi, o sacrifie yango na vol, o sacrifie nzoto na yo, okota na bandako ya nganga, o sacrifie nzoto na yo na ba pratique moko oyo Bible ezali kopekisa. Alobaki mokolo mosusu na lobi kote eza na promete. Ndenge nazote yawo. Huko yembela nzambe, huko servir nzambe, eza na promete. Le problème ezali, oza na relation malamu na nzambe. Est-ce que tu es vraiment le fils de Dieu? Le fils du royaume? Du royaume de Dieu. Ozali mwana ya royaume. Au mwana ya royaume, aotambola ndenge Corona ya tambolaki. Même langage na ye, même lobeli na ye, même façon na ye ya kozala na banto. Okomona différent. Différence il faut ça. Vous verrez la différence, ce qui sert l'Éternel et ce qui ne sert pas. Mais comment va-t-on la différence ou en été? Pour la lobia, je vous exhorte par la compassion de Dieu à offrir vos corps. Parce que bazalaki ba chrétien oyo, bazali ko servir Nzambe na corps na bango te. Corps na bango na makambo susu. Na makambo Nzambe bazali, nzoto pe bazo sepelisa yango na makambo susu. Est-ce que nous autres offrir un mot pour nous ensemble? Ah ouais, ici, on a un bon de la bino. Mais dans la zone de Sayo, le 30, tu combien fait à moi, doute. Dans la zone de offrir votre corps, offrir un mot. Personne ne peut pas ensemble. Le coup là, sacrifice, c'est agréable. On s'en va se faire na yo. Quand on offrir corps na yo. Nakati ko banga nzambe, nakati ko servir nzambe, nakati ko mettre en pratique la parole de Dieu. Tu crains Dieu, bien-aimé, oza mutu esengo. Oza vraiment mutu esengo. Nous avons un scandale le loyo. Bato bazo salela nzambe, bazo yema na chorale. Bazo prêcher l'évangile, bazo tema na nzambe. Nous avons un scandale le loyo. Oke nous avons frère na bino kuna. Pourquoi nous avons sœur na bino kuna? Est-ce que ça peut être sœur en Christ? Frère en Christ, maman en Christ? Bah il dit qu'on différencie où ils allaient le mal que ils allaient le bien. Alors bien sous Paul à l'obé, Nadé à l'obé. Ne vous conformez pas au siècle présent. Siècle où yon nangato zali, n'attend autre zali, tout se conformer au siècle où yote. Mais à l'obé. Abakisi Alobi, soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu. Quelle est la volonté de Dieu? Ce qui est bon, agréable et parfait. Yo, il faut y avoir volonté ensemble na kati ya bina yo, étant que fils ya royaume, ezali nini? Volonté ensemble, ezali yo banga yo servir ye. Yo tambre lokola fils ya royaume, oyo azo banga ensemble, oyo azo servir ensemble. Nazolo bana yo esengo na yo bien-aimé. Na mokolo wana esengo na yo. Yo ozali fidèle pa ya Nzambe. Yo ozali ko kanga motema. Yo ozali ko banga Nzambe, boyi ko fingisa kombo ya Nzambe, ozali moto ya esengo. Yo ata ba camarade, ata ba toyo, boyi ba ka bango bazali ko servir Nzambe, elo baza susute. Mais ils ont gardé fidélité, ils ont gardé intégrité, ils ont gardé bien-aimé. Crainte ensemble na kati ya vina yo, persévérer. Ibelobi, celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Autant la ni gauche ni droite. Motema na yo elembate.
Obaki je musu na bito ultimo sika. Et sika to combien pembeni. Quoi abandonner la foi en Dieu. Quoi abandonner fidélité na yo pa ya Nzambe te. Bato ba lembisa yo te, mokile lembisa yo te. Na zela maloba e lembisa yo te. Zela mokolo moko yo ko sepela na gloire. Zela mokolo moko yo ko yoka esengo na motema. Zela mokolo moko Nzamba ko sepelisa motema na yo. Et on a Christ alobi cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Yamona Christ a yebisi Nicodème soki moto akobotama na mai pe na molimo te na mai pe na molimo te akomona Nzambe te akota na bokonzi ya Nzambe te. Bien-aimé, il y a des choses oh yonanga feni to respecter. Nzela ya Nzambe, nzela ya nkolo eza malamu. Nzela ya Yesu, nzela ya Nzambe eza malamu. Eza malamu mpona bao bazotambola baza integre. Eza malamu mpona bao bazali fidèle pa ya Nzambe. Tozali mingi to servir Nzambe. Toza mingi to saila Nzambe. Mais mingi te na biso. Oyo bazali ko garder via Christ na kati na bango. Baza mingi te. Nasotamo na kati ya kobanga Nzambe. Eza na ba mingi balingi koteya. Deto teya eza promete. Eza na ba mingi balingi koyemba pona Nzambe eza promete. Eza na ba mingi balingi ko l'église po ba danser po ba bina. Ba komisa Nzambe. Batinga na vidéo moko na église moko na je crois bien na RDC. Balobi après la confinement. Faut la nenge ba fidèle baza ko bina. Nazana vidéo ya ko batinga la ngai. Meta mata na tar akene ko bina na tar. Musu akangili puta donc neta mata na tar akene ko bina likolo ya tar. Musu akiti na se alali na suko azombalusa makolo na ye. Donc tozongi na kati ya mouvement. Kobina eza promete pona okomisa Nzambe. Est-ce que toza na relation malamu na Nzambe? Est-ce que tozo banga Nzambe? Est-ce que tozo servir Nzambe na kati ya koso? Ba mingi pe na kati ya temps confinement oyo. Ba musu ba abandonner le vrai Dieu. Bamusu bakoti na ba talisman, bakoti na ba franc-maçonnerie, bamusu bakena ba nzambi. Azeko partager nanga na mutu na Nzambe moko situation moko vraiment terrible. Comme on a te mingi ba abandonner. Bazo servir Nzambe mais Nzambe ya solo te. Bakoti na ba Nzambe mususu oya malamu te. Abi papa mboka eza ya kobeba. Naba oyo bazalaki fidèle na Nzambe. Naba oyo bazali ko banga Nzambe. Ilo bakoti na binzambi Nzambe. Bakoti na banzambe ya bien te. Yamwana yo mwana na Nzambe misu na yo fota na kufungwama. Oyeba esika nini yo telebele. Pratique nyonso bakokumbela yo. Oyo eza di banda ya liyoba ya Nzambe. Eza di banda ya doctrine. La vraie doctrine ya Christ. Bien-aimé, bima na kati na place on. Okokota na royaume, eza na nzela ya ba bougie te, ba pelisi ba bougie, ba kosala yo ba cérémonie. Okokota na royaume, eza bite po bazotangisa yo bani non, okomona ba ange ba kobimela yo. So la na buto okomona ba ange bazo, okomona visitation ba ange. Te yango te limana kati ya makambo wana bapesi yo ba parfum moko non so ba parfum yo bwaka ngona na butu na mbeto okomona ba ange bakoyela yo ba ange wana ba parfum wana bwaka yango sala boye na boye non a pratique wana te wana eza biloko ya soloka
Nzambe na biso azali na kati ya liloba na ye. Dans la parole, na kati ya liloba na ye. Nzambe azali na kati ya liloba na ye. So olingi omona Nzambe, mais en pratique la parole. Tosa liloba, la parole. Yango na Christ alobi, soki moto akobotama na mai te, akokota na bokonzi. Liloba, il faut naître à travers liloba. La foi vient de ce qu'on attend. Tangu liloba yé, si mo tema na yo, otali osala kati ya mabe, nazala kati ya kindumba, nazala kati ya mensonge, nazala kati ya hypocrisie, obibi na kati ya makambo, nazala kati ya nini ya, na kati ya adultère, yo ozo servi Nzambe, ozo te ya movali na kati ya adultère. La parole de Dieu faut venir sur la kati ya makambo. Mensonge li kotika te, hypocrisie li kotika te. La parole, eza bouger te. C'est la parole. Namoni basi na ndumba kotika mabe likolo ya liloba ya Nzambe. La parole est transformée vina namo. Il va faire transformer yo. Il va faire comme ça yo monto ya sika. Comme on dit là, on dit si quelqu'un est en Christ. Si quelqu'un est en Christ. Bien aimé, total ka version na kaka likolo. Ya mo soko so sala mabe. Soko so sala Nzambe, so sambela. Moza na kati ya mabe, ovani na kati ya mabe, na kati ya kotonga, na kati ya hypocrisie, na kati ya mensonge, na kati ya makambo nyonso. Yo oza ser en Christ. Moza na ozo vivre na ndeko moko songolo. Ndeko wana bala yote. Ndenge na zo répéter na zo bayango. Oza na ni frère en Christ. Oza marié, moza na ndeko moko vivaka na ye. Oza na kati ya mabe, okomona la parole fait bénédiction na kati ya makambo wana. Ilobelobi ba adultère ba kota lola te, ba kota na royaume te. Ba voleur ba kota na royaume te. Bateau ba osala mabe ba kota na royaume te. Ça c'est la parole de Dieu. Il faut qu'on mette en pratique la parole. Tout ça où il y a besoin de ça yo sala. Kozala mwana na Nzambe il faut na ba principe. Ko kota na royaume il faut na ba principe ya Nzambe. Alléluia. Nzambe alingi yo bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe azotinda liloba po ete yo na ngai liloba transformer biso. Litomba nini bien-aimé après avoir servi na mokili, après avoir kokende église, après avoir kotambola na mokili, après avoir kotambola mokili mobimba, après avoir kosala nyonso bongo kola loba na yebaki yo te. Na comme il a fait un message sur le royaume. Justice. Il y a un Nzambe ezali. La justice de Dieu existe. Mais Nzambe lingi yoza la juste. Nzambe lingi yoza la juste. Mais yoka verset moko na otanga verset asuka. Totanga na Colossiens. Na Colossiens chapitre 3. Oh Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Zamba Zamalam. Dans Colossiens chapitre 3, tu vas dire le verset 1. Si donc vous êtes ressuscité avec Christ, cherchez les choses d'en haut. Si donc vous êtes ressuscité avec Christ, cherchez les choses d'en haut. Christ a dit à Bango, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Bible, attachez-vous aux choses d'en haut et non celles qui sont sur la terre. Quand vous dites le Nzambe est transformé vinayo, on naître de nouveau, repentance et salamikat nayo, il faut chercher les choses d'en haut. Mets en pratique la parole de Dieu. Crains Dieu dans votre vie. Banda Nzambe na bomo ina. Des fois bato mingi bazo koya, bato mingi bazo abandonner foi, tam su na zela ba camarade, na zela bato.
Kolingate ma camarade va diriger yo. Kolingate ma camarade va pas pousser na kati ya mabe. Non. Ba mingi ba mama bana na bango à cause ya ba camarade. Na milieu oya se retrouver. Ba pousser ya bo malibala. Yepa koti na yango à se retrouver à komi ko regretter. Ba musu ba koti na bandako ba kana kite ba kota na bandako wa. Il y a des serviteurs qui ont servi Nzambe na kati ya kobanga ye. Baboya ki makambo wana bizambi zambi. Baboya ki makambo wana ya malamu te. Mais na nzela ya ba camarade, na nzela ya ba ami. Oh non cher, nana kenda ikuna. Ba pesinga yango vraiment eza biloko ya moto. So zo servi Nzambe na yango chango, omona nenge batu bakoya. Oh ba ndeko. Litomba nini, batu ba ya ebele. Bato batonda na kati na église na yo. Bato batonda ba ya pembeni na yo. Bato ba ya ebele. Pona gloire moko ya tamoke. Pona gloire moko ya tamoke. Après avoir servi Satan, simanyango, kora lobi na yebaki yete. Kora lobi na yebaka yote. On se retrouver na porte ya lola ozotala bato bazokende kokota na bokonzi ya Nzambe yo bandi ko regretter na bawe ngana teaka bakoti mengana zate okomi kotala na mosika comme ndenge Christ apesi parabole ya homme riche na Lazare na mosika ozomona Lazare ozotala ba oyo meme yo teaka bazalaka fidèle pa ya Nzambe bazali ko banga Nzambe même la leur pauvreté ba garder fidélité na Nzambe. Mais yo na zela ba camarade ba pousser yo na kati ya makambo biete oyo simba bien aimé ou se retrouver nulle part. Gloire ya mokili ezali pona un temps pona tamuke. Mais gloire oyo nkola réservé biso na royaume ezali gloire moko éternelle. Ezali gloire moko ezali na sukate. Kolinga toke na châtiment éternel parce que ezali na châtiment éternel. Ezali na gloire éternelle pour na baoyo bazalaki juste o babangaki Nzambe. Kola lingina te o matea oyo na kote yo na prospérité za malamu ata mokolo mosusu mais kola lingi oyo ba makambo oyo bien aimé. On se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé également sonnera. Gloire ya mokili oyo ezali pona un temps ya tamuke. Mokili ko tombola yo, mokili ko clamer likolo na yo. Yes super pasteur, super maman, super évangéliste. Mokili ko tombola yo. Mais pona un temps. Un temps. Simanango a rejeté yo. Satan zabon a ko mema yo. Simanango a rejeté. Litomba nini. Quelle importance bien aimé dans le Seigneur. Il leur dit, attachez-vous aux choses d'en haut et non celles qui sont sur la terre. L'orgueil, mensonge, adultère, hypocrisie, jalousie. Attachez-vous aux choses d'en haut. La crainte de Dieu. Banga Nzambe. Mais à pratique la parole de Dieu. Pour que vous ayez une relation malamu na Nzambe na likolo. Vous avez bien un bateau na senamoui. Attachez-vous aux choses d'en haut et non celles qui sont sur la terre. Le salaire du péché c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu le Père, la vie éternelle en Jésus-Christ. C'est quand on l'a pas la bino. Matin na biso to bandaki, ça fait un mois ngoyo. Et donc on a l'ingénieur parlé na yo moke oyo. On a ko clôturer message oyo. Yeba que le royaume de Dieu existe. Yeba que vie to sana mona sena moi. O sana mona sena moi. Ils ont pour un temps. Mais ils ont vu mon sous encore pour la bongisi pour la biso. Après la mort, ils ont vu mon sous la vie éternelle.
Mais pour kota na kati ya vie wana, ils ont un principe yo faut landa na semu. Ma principe wana ko zongo libanda te. Ko zongo pas musute, vous venez dans la parole de Dieu. Les vraies paroles de Dieu. La doctrine ya ndenge na ndenge zana mokili. So kwa la doctrine ya mabepe, yeba ke ekumbe pe na kati ya mabe. Même netonte na Facebook, netonte ya boy. Batei ba bele bazote na ba. E ba musute, ba mwana sote ba ote ya bonzambe ya so. Même nenge to bondela ka. Ba musute ba so bondela. Eza ba tuye sote ba so bondela pe dans le vrai Dieu. Ba musute ba zana ba nzungu ezotoka. E ba koti pe ba so bondela pona ko séduire les élus de Dieu. Mais yo mo commission yo faut comprendre. C'est quand ça va faire les yeux spirituels au comprendre. Ba ba sana molimo na nzambe ba comprendre ba ko discerner que note o eza nzambe te. O eza nzambe te. Na lobi te olanda ngai. Nanga na zo yebisa yo. Na zo expliquer la vérité. Libelobi, et ça dit ba oyo balobaka nkolo ne ba okota na bokonzi ya nzambe. Non, mais ce qui fait la volonté de Dieu. Il y a beaucoup qui prêchent la parole de Dieu. Il y a beaucoup qui prient Dieu. Mais bisunyo sauté, to sa ila nzambe ya lola. Bisunyo sauté sa la nzambe ya solo. Et ça ba ba sa la pe bakandia pe mbabazali. Et ça ba ba sa la pe nani mokonzi ya maseke bazali. Bisunyo sauté na kati ya shamoko. Ya mwana Christ tanga pesi parabole ya moto ya konaki elanga na ye, mais nemi ayeko semé parmi les bleus. Tu vois la chambre comme bisunyo. Ce que pour ça moto ya loyenge, oza moto, ozali fils ya royaume, obi ko différencier le bien et le mal te. Okoye bate. Okotaka na kati ya lonyewa, na kati ya sentiment. Mais tika nzambe ya lola afungola biso na yo comprendre. O comprendre nzela nini yo zolanda. Nzambe apambola yo, apambola bino. Nayebi ke sister azako koleka koyemba après ngai. Nzambe apambola bino penda, apambola bino mingi bolandi ngai na kati ya message oyo. Biti na message oyo ezali bandeko oyo na partager na bino pendant un mois sur le royaume et la justice de Dieu. Yo na ngai kaka yo moko te, yo na ngai justice ya nzambe ezala kati na biso. Bible dit, celui qui marche dans l'intégrité marche avec assurance. Bible dit, comme passer les tourbillons, ainsi disparaître. Le méchant, disparaître bango, mais le juste a des fondements éternels. Mais le juste a des fondements éternels. Ba méchant baza ko disparaître. D'abord, bit message na ngezali, yo za la juste, yo na ngato za la juste. O eza mabe. O eza malamu. Ko caresser le mal te. Mabe ko tika la mabe. Ko pakola mabe mafuta te, mabe eza mabe. Lobaka bosolo, lobaka vérité, ko c'est la moninga makambo te. Kokota na makambo ya bato te. Tambola malamu. Royaume ya nzambe eza pona yo. Ngana yo to mona na kuna. Ponga na za si na okota. Na ningi pe yo za la si okota. Na za si na ngamo. Na ningi pe yo za la si. Na lobi teke na koki. Bina sala ka pe fort. Na tika mabe. Na longola koina. Na sala ka effort. Na ningi pe yo po sala effort wana. Nenge Paul azali koloba na Bible. Paul alobi te na koki, mais nazali koki ma pona atteindre na simbo ezali boso na ngai, mais nazali ko oublier ce qui est derrière. O eza sima nazo bosa na ngai. Koina, kotonga, kofinga, makambo mabe, kindumba, nyonso nazako bien aimé. Foko banga nzambe. So banga nzambe ko bateko oza yuma. Non. Il me dit l'homme prudent voit le mal de loin.
il se cache. L'homme prudent voit les mal de l'homme. Il va s'avancer. Il va piège. Zamba pambola bino. Tu as fait à moi et ça les pamboli pour la motonyon sur la nebiso. Tous au côté mois de septembre. Tu as mois de septembre et mois les pamboli. Zamba kumba yo na destiné na yo. Lola ezala ko fungwama. Zamba pambola bana na yo. Soko zana bana 4 baza bango so 4 baza la béni. Soko zana bana 5 bango so baza la bango so 5 baza la béni. Soki basali azamoko apambola. Mi balé apambola, mi sato apambola. Même 8 baza la béni. Ndako na yo pambola. Mobali mwasi na yo apambola. Nyonso ya maboko na yo epambola. Mois de septembre tozokota. Makambo nyonso efungwama na kati ya vina yo. Bayini na yo baza na se makolo na yo. Eloko moko te stoppé destiné à Nzambe na kati ya vina yo. Oye komama eko kisama. Tozana veillé, pardon, tozali na jeûne et prière il y a 2 jours. Tozobanda yango lelo à partir il y a 22h à 23h. Tokozana ligne 22h à 23h. Tokozana ligne pour na ko bonde na Nzambe. À partir il y a lundi lobby et ça na ba programme eko salama ba sali ya Nzambe ba ko intervenir na kati la bomena 22h awa 22h à 23h tokozana docteur Gilles akozana biso ye mutako fongola prière na biso na mateya et puis aokumba biso na prière. Donc de 22h à 23h tokozonga na Zoom et puis na Facebook. Donc Nzambe na ngai toza béni pendant na ba prière. Kota prière na biso ko négliger prière ça ka 2 jours et ko sila mardi le premier. Donc encore pambola bino Nzambe pambola bino vraiment pambola bino na ligi bino bini. Papa na pesi yo merci pour que cela qui na biso longo à travers le bana yonkolo. Pambola bande ko nyonso bana biso mokonzi. Tika ngoro na yo eko kisama na kati na bango. Pambola ba bota na bango, pambola ba projet na bango. Ba kende liboso mois ya septembre otoko bana Nzambe. Makambe bele fungwa mazambe na ba vie ya bato mingi. Maladie za la mosika pe na sengi protection na kombo na Yesu Masia. Tozongi ici sister na biso Davida o azali ko interpréter azali ko yemba na maboko na yonkolo. Zara na biso juste davantage po yo zali Nzambe na kombo na Yesu Masia. Amen. Zamba pambola bino ama belda pimbo nkola pambola bino nyonso wala ndaki biso. God bless you mama Hortense bayunga Nzamba pambola yo. God bless you Zamba pambola yo. Bokite chanete tozonga lisusu na tamuke. God bless you. Bye bye.
Si c'est évident. You're the only God. You're the only God. You're the only God. You're the only God. Nobody like you, my Lord. Hey, you are worthy to be praised. Hey, you're the only God. You're the only God. You're the only God. You're the only God. Nobody like you, my Lord. Hey, you are worthy to be praised. Hey, and in your presence, Lord. And in your presence, Lord. In your presence, Lord. I'm in your presence, Lord. And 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 in your presence, Lord. Osamo Santuwe. Osamo Santuwe. Osamo Santu Nabala. Osamo Santuwe. Nana Fisika na yo. Osamo Temananga.